Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV, Lumière Kabulo TV. Réflexion avec R9 Fabrice R9 Fabrice. Mobali Mateo. balingaka mwasi lolenge nini yango ndenge ozosala ngai eleki makasi kabulo tv yo lumière kabulo réflexion réflexion double cd fantomas engayo balobi elala te elamuka toujours balobi tosabone chaîne eza moko ça c'est dj maboko taka ngai wana sabone bongo bino tomoni yango na youtube toza wana moko kaka réflexion tobandela réflexion réflexion lumière kambolo yango wana balike esala biso bien tozala na nsima na mpo esala g bongo toujours réflexion réflexion lumière kambolo tv chaîne eza moko bosabone bosabone bokozala desi te lumière kambolo tv bonjour na biso banso Ezali nga ndeko na bino, nabengami na kombo ya Kambulu. Nasalaka na emission na chaine tele oyo ebengami Reflexion chaque samedi na 19h30. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya réflexion. Ezali ngai Sœur Suzanne Nayei kotuna motuna oyo eyelaki nga eh, motuna na nga eza boye eske mwasi oyo avandaka na mobali comme babala ye comme mpe babala ye te me bavandaka eh, na ndenge ya couple na mobali eske aza oblige kolambelaka kaka mobali Eza malamu mingi soki orepondre motuna na ngai mpo efungola biso mayele. En tout cas, merci. Wana azozela ba réponse na bino. Bye bye.